makundi mingi ya bino ya Kongo kuna bakota ki na kati pe bakundi oyo biso to fandia wana poto ya France pe balaki na kati donc yango ezali kolakisa ke mboka na biso ezali na complot international parce que toye komona ngo mokolo ya le 28 musique wana ezalaki ke musique ezala nile mais na mbongo bapesaki yango na gouvernement français préfet ya Paris annulé de ba manifio ya biso ya ba patriote lingaki to sala mais a confirmé que musique est kobeta mais ndenge kaka bolandaki to sala ki mosala ndenge to sala ki parce que to zalaki kobunda na ba mitin national boloré azalaki na kati mosiki wabo oyo azali président ya francophonie azalaki na kati chilombo azalaki na kati Kamere na Kabila na Yemoko Kagame mokonji na bango tu bazalaki na kati ya musique wala concert ya ba congolais ekozalaka isusu na France et parce que mosalo to salaki elobama ki mokili mobimba et puis mokolo wana bayebaki ke ba congolais baza vraiment na problème na mboka na bango nde yango moni baza kotumba France bazalaki ko entretenir ba ADF baza kokoma bato na est ba boma ki ba tebele parce que yenda azalaki bras droit ya mutu na bino azali wana kanambe Kabila ye mutu azalaki kosala mosala wana et puis tango amoni tango ba communauté internationale ba moni ke tipo wana azalaki koboma mingi nde yango omonaki bayaki kopesa ye ba sanction Union européenne apesi et puis États-Unis pe apesi ba sanction makambo wana tu olanda yango te bango ntango bayaki awa Zakari bapesaki ye bato 100 personnes oyo ayaki na bango awa o baprepare retour ke bafrançais barefure bacongolais ezali makambo ya lokuta parce que ezali soni mpona bango bakanisaki ke france awa ezali lokola congo ezali makambo ya lokuta ezali makambo ya soni oyebi ke fali aede biso bapatriote mingi parce que fallu aye kotimola cimetière ya bamusicien oyo te bakwa kokunda bango lisusu awa tolongoli kombo ya bakombata wana totikeli bango kombo ya bakombata ba lokola mutu na bango chilombo alobaki na Londres biso tozongeli kombo ya biso baresistant patriote donc bakabolaki mbongo awa lokola bango bakaka ndenge nayebisi yo bakongolais baivoirien bacamerounais basénégalais donc mbongo ya congo oyo elingaki koyete bana mboka oyo baza kokufa kuna Mbote na bino bandeko balandi ya Plus Clair Télévision, la chaîne de vérité. Mbote na bandeko balandi émission vérité de tous côtés. Vous allez bélier à Rokota Biso. Na banda kuna bino mukolo mwalelo. Merci na Joël Gonago, chasseur dimanche. Ozo misi ma caméra. Merci na Cordon Pima Afriko. Merci na Popo Layombe, puisque boss na Mike Ndenge la différence. Pe na Grace Tumba. Équipe Mobimba ya 3W, Plus Clair Télévision. Mena Rope Sassou. Merci pe na celui qu'on appelle Joël Kabe ya Juran. Merci na bino soba yemo. Confiance vous allez vous renouveler na kati ya chaîne de vérité mbotama malamu et lamu na yo Christian Bonpate depuis Paris merci na ba résistant na ba résistante na ba combattante les vous allez na invité spécial pour moi pourquoi parce que lumbe lumbe uti ko leka na ngambo ya Paris précisément en France et pas iwa pi concert ya Fanny Poupe Beta Maki qu'est-ce qui s'est passé banani va triquer combat complice nani France topé ba résistant bango moko to koyeba té ba rumeur ezali ko circuler vraiment épelé to ko lobela pé liwa ya général Delphin Kaimbi mais après liwa ya général mawa to ba liwa et ko continue toujours aujourd'hui on parle ya directeur ya service ya contre
espionnage Léon Lukaku il y a un an. Qu'est-ce qui se passe? On ne comprend pas. Bah mort, bah liwa tragique et aussi succédé dans Mboka la Bisso. Yango les autres ressortent dans mon Mboka Mbunza Mabe, bataillon Mbunza Mabe. Azali déjà dans Zila il y a téléphone, il y a puisque la télévision et le monde a vraiment les autres ressortent là. À penser vraiment tinké solo il y a les Kambuta les concerts, il y a Fali Poupa, puis il y a bah liwa Azali vraiment tragique puis répétitive, Nicolomi Balé, Oyo Nakati, Mabele Nabiso, République démocratique du Congo. Vous avez déjà un téléphone, Toko Zoye, Bataillon Mbunza Mabe, Nangamba France, tout cela l'a vraiment naillé par rapport à une actualité. Vous allez vous faire couler beaucoup d'encre et ça. Allô? Allô? Bonjour, Bataillon Mbunza Mabe, bonjour, papa. Bonjour, bonjour, maman Zoye. To bengue vraiment na lombangu to so compte rendu ya concert ya Fali Poupa oyo bala mboka ba résistant bino ba combattant bo ba été concert ekotika susu ko beta na ngambo ya Europe te mais to kamwe lo lengi ni concert e beta mi bataillon de Nzamabi. Bon, merci monsieur ko pesa nga maloba pe ko yambanga na studio na bino. Avant la bande, on a pêché dans nos beautés. On a battu Banso, Bazali Kuna, et puis on a pêché les Congolais, nous sommes beautés. Et puis on a pêché les Bazali pour souffrir les colonies. En Makamboya concert, on a pêché les Congo, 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 on a pêché les France, on a pêché les Congo. Donc, il y a un peu de Zali qui s'est sacré. Mboka na biso ezali na complot international parce que toye komona ngo mokolo ya le 28 musique wana ezalaki ke musique ezala nile mais na mbongo ba pesa ki ngo na gouvernement français préfet ya Paris a nile nde ba manifio ya biso ya ba patriote lungaki to sala mais a confirmé que musique ekobeta mais nde kaka bolandaki to sala ki mosala ndenge to sala ki. Parce que nous avons eu un comité national, Bolloré, Azalaki Nakati, Moshiki Wabo, Oyo, Azali président de la francophonie, Azalaki Nakati, Chilombo, Azalaki Nakati, Kamere, na Kabila, na Yemoko, Kagame, Mokojina Bango, Bango tout, Azalaki Nakati, la musique. Mais, Elonga, Azalaki n'est pas na biso parce que Tango, tango to sali mosala et puis ekoza ba confirmation bino pe bolanda ki kuna ke concert ya ba congolais ekozala ka isusu na France te parce que mosalo to sala ki eloba maki mokili mobimba et puis mokolo wana ba yeba ke ba congolais baza vraiment na problème na mboka na bango nde yango moni baza kotumba France bango moko ba français balinga ki ke français ala kotumba parce que bango moko nde bandimai ki mokolo wana salema. Et puis, awa bokoyoka mikolekoya ba tete kokoya awa na gouvernement français awa le frère ya Paris azana makambo penza ya makasi ebite ndenge nini ya kosala mais biso to sali mosala elonga ezalaki pa na biso bino banso omoni yao. Merci beaucoup, mon amboka résistant, Bataillon Mbunza Mabe. Tout comprendre, Teyo Zali Mapinga, général Delphin Kaimbi. A koufi tragiquement, tokoye bate, c'est vrai que non, bah enquête, c'est ngele salama, bah moussou souba kolobayete, yé moko, a se pandaki, bah moussou souba kolobayete, bah sila ki ko bomaye, kote moussou souba ya ki na ye, juste kaka nanzoto yonanda kou na ye. Likani si tope, yano na yo, par rapport, on a liwa na ye zali lo lengeni. Bon, na lingi na lo baboui. Nga ye na zali mapinga, toye bi, makambo ya mapinga ndenge etambolaka liboso d'abord on a yebisa bino général wana baza kobenga esoko Kaimbi na kanisi azalaki commandant d'opération oyo na tango ya ba M23 ya azalaki moto oyo azalaki commandant d'opération bazalaki kobenga Kimia 2 ye moto azalaki commandant d'opération. Et puis, commandant d'opération, il y a Salaki Moussala Yemoto, Azalaki, quoi, traité ni ba ADF, ou Bazako Poma, Batona S.
baboma ki batu ebele parce que ye na zalaki bras droit ya mutu na bino azali wana kanambe kabila ye mutu azalaki kosala mosala wana et puis tango amoni tango ba communauté internationale ba moni ki tipo na zalaki koboma mingi nde yango omonaki bayaki kopesa ye ba sanction Union européenne a pesi et puis États-Unis a pesi ba sanction et là konini eza koleka. Et là, ils allaient coller Awa, ils allaient Makambo, Oyo, ils allaient coller na Tanganyika, Kuna, Oyo, Barwande, Bakotisaki, Bamandu Kibele, na population, na Bango ya Rwanda. Mm. Bon, général Rwanda, azalaki un peu, na moi, connivance, c'est que sur l'Orana, Tulombo, et puis Aébisaki, Tulombo, attention, Makambo Zoleka, na Tanganyika, ils allaient bientôt. Et puis, bon, bateau d'occupation, Bayaki Kotimbelaye, son bakolo ba kezali crise cardiaque to yebi ndenge bato ya kabila ba fonctionnata donc ezali bango bato babumiye bango na bango basala mosala na bango kuna biso za koluka nzela nini to kokangola ekolo voilà bozali koluka nzela nini ya kokangola vraiment ekolo na biso mais sinon to koyoka ba sango na ba réseaux sociaux ba o bayebi te bayebi mais ba o bayebi solo bayebi ya ba arrestation ya ba résistant na ba résistante bakangi combien mon amboka batamu munza mabi zabo kwa ngai oui bon mama na kanisi oyebi tozana mboka na biso bato ya lokuta batondi mingi ngai yo naza koloba pe nazalaki na garde à vie donc bato banso oyo bazalaki na garde à vie mokolo wana bango tu basilaki kobima bango tu ozala na mokanda, ozala na mokanda te, ezali manifestation, ezali droit ya ko manifester, bako ko kanga mutu te, mais majorité ya bato bazalaki wana batutu bazalaki na mikanda, batutu bazalaki na ba nationalité. To yekolanda awa makambo na bango ya obwenge, oya ba Rwanda na baluba, balobi ke 51 Congolais bauti ko kita na aéroport ya Njili, o ba refoulé bango. Na kati ya France kuna makambo ya muziki ya fali. Mm. Makambo wana tu wola ndangote, bango tango bayaki awa Zakari, bapesaki ye bato, 100 personnes oya yaki na bango awa, oba prepare retour ke ba Français ba refoule ba Congolais. Mm. Ezali makambo ya lokuta, paske ezali son nipo na bango, bakanisaki ke France awa ezali loko la Congo. Awa biso to zali na na makambo oyo ya démocratie awa droit et fonctionnaka oyo eza droit na bino bolobaka na te soki état de droit awa état de droit ezali oyo ya solo bakanga mutu soki vraiment asali mabe oyo ya solo mais makambo oyo nako koyebisa oyo ezali makambo ya lokuta congolais moko te barefule ye sikoyo bakende po oyoka sango balobaki toyokaki bazozela bango mpo babeta bango bino bapandisango bokende na aéroport so bokendeki na aéroport otala ndenge nini baza kobeta bakongolais oyo barefule bango na France ezali makambo ya lokuta ezali makambo ya soni oyebi ke Fally aide biso bapatriote mingi parceke Fally aye kotimola cimetière ya bamusicien oyo te bakwa kokunda bango lisusu awa donc awa na Paris musiki ya bakongolais ekobetaka lisusu te toza koyebisa bino ezali victoire bato ya occupation batilombo ba kamere ba to ba kagame bango tu bayebi ke bazwi échec tala ndenge topelisaki Paris mokili mobimba elandaki yango voilà mokili mobimba vraiment eyoki vraiment sango mbela ya bana mboka oyo bazali kofestiger occupation ya mboka na biso epa ba Rwandais mwana mboka batayo mbunza mabe message nini okolancer vraiment na bayimboko bakolanda yo par rapport na occupation tope ba o ba moni ete komba esili bo selon bango Fally Ipupa alongi ba congolais na kobeta concert na poto
Lokuta na bango mama. Oh wana tu ezali lokuta mo pepe, mo pepe wana le kaki. Fali pupa ezalaki defi asalaki yango ezalaki mbongo bapesaki yango il faut abeta kaka musique mais fali pupa akobeta kaka lisusu musique awana parité ba musiciens nyonso obazali na Congo bakobeta kaka lisusu musique awana parité tala e musicien lokola fali ba mobiliser bato mokili mobimba awa biso zali kobunda awa na mokili mobimba zali komona ke wi poka na biso zali na complot international, ba Ivoirien bazalaki, ba Camerounais bazalaki, ba Sénégalais bazalaki, donc mokili mobimba bazalaki wana pa na ko soutenir pali, mais ba moni, ba kambo yo biso to sali yango, mokili mobimba ningani, pe makambo ya Congo e ba nikolo ba mana ba télévision na bango nationale awa. Mais yango omoni ki to lobaka ke kilo mazana pouvoir été na France de télévision o ya l'état ya awa. Lobaki bien que ba opposant ya régime ya Kabila bangonde bato bazali ko sala mokulu awa na France e balobaki te ke ba opposa ya régime ya Tshilo c'est-à-dire Tshilombo azane na pouvete eloko biso toza ko senga na ba Congolais bo banga te bo telema po ete toka ko kangola ekolo na biso ezali mosika mingi te biso toza ko bunda awa bitumba wana ekokota tina Kinshasa na kanisi ke ba Congolais bazwi conscience makambo ya ko banga ezali lisusu te baza ko boma mingi. Les Congolais azali toujours debout tokolonga tokolonga elonga ezali pa na biso ezalaki wabino bataillon buza mabe uta ngumba France matondo matondo bataillon buza mabe éclaircissement muki yelinga yisi mamutuna yango po ete bato bakolo bebele bakolo ba ete ba ezala ba résistant mususu o bazwaki misolo pona ko céder ete bote bazonga sima bazonga muki sima bote falia beta concert. Ils ont zongé les combats à Bissot, les résistants patriotes. Donc, les Kabola Kimbongo, les Bangou, les Congolais, les Ivoiriens, les Camerounais, les Sénégalais, donc, les Mbongo et les Congo, Oyo et les Ngaï, qui étaient par Nambok, qui étaient par Koufakuna, qui étaient par Mama Yemo, Bana Oyo, qui étaient par Prématuré, qui étaient par Koufébele, et Bango, Chilombo, on a battu l'occupation. Baye ko sopambongo awa bazobo ma bakongole nzala mama na ebisi yo bakombati olobi awa bakabula kimbongo ebele awa bato bazali kozwa bamuzu baza kozwa ba 500 euro ba 400 euro ba 300 euro voire meme baoyo baorganizateur ya makambo wana bazali kozwa jusqu'à ba 5000 euro donc mbongo ya Congo epanzanaki mokolo oyo fali ayawa lokola nguba epi bakongole baza kokufa kuna Chilombo na batuna ya occupation bazwi bambongo ya bana mboka baya kopesa bango bapaya awa donc mbongo ebimaki ebele bakabola kimbongo ebele na bapaya pe na bakongolais oyo bazali na connivance na barwandais spécialement bandeko na biso baluba donc biso toza kosenga seulement bino kuna bozali kuna botelema botelema po ete towa kobenga na monguna to récupérer mboka na biso. Merci beaucoup vraiment totondi botondi bataillon mbunza mabe. Matondo. Voilà, bandeko balandi ya Plisker Télévision, la chambre des vérités, Zalaki Bongo, Bataillon Bounzamabe, depuis France. Il y a des gens qui vont mal ici, à Rousseau, à toujours vraiment éclaircissement, mais beaucoup de détails, il y a plus de détails par rapport à un concert, il y a Fali, il ne peut pas, tout ce que pays, il attend que Mapinga, il y a général. Delphin, Kaimbi, vous avez qui belé, beaucoup de qui na banda kunabino, matondo, merci na yo du yo Joël Iko nous a qui ma caméra, joyeux anniversaire, mbotama ila munayo, Christian Bompaté depuis Paris, on se retrouve pour un prochain numéro, toujours sur la chambre des vérités, quand on mange, je vous dis au revoir.